Zite biso mokonzi ya lelo yango biso totelemi na moma oyo nkolo kobelela Yesu limbisa bao baza na kati na masumu, limbisa bao baza na kati na koloka, limbisa nanu ba oyo baza kangami kati na molili. Yesu yokela bango mawa, limbisa bomoi na bango, limbisa vi na bango, limbisa bomoi na bango. Oyo akokani na bango azali te, moko te akokani na bango, moko te Yesu Masiya oyo akokani na bango mokonzi. Yesu yo yaki mpona bato ya mabe, oyaki mpona bato ya masumu. Nzambe mona limbisa biso mokonzi, limbisa bapeple na yo, limbisa bomoi na bango. Oyo akokani na ezali te kolo, moko te ayaki epai na bango. Tobeleli mawa na yo, tobeleli mawa na yo Jésus, tobeleli mawa na yo na Golgotha. Yesu oyaki mpona bato ya mabe, oyaki mpona bato na masumu, oyaki mpona bato na kolela, oyaki mpona bato na butu. Yesu tobeleli yo Yesu, yokela biso mawa na yo kita likolo na biso, mawa na yo Jésus, tobeleli mawa na yo Jésus. Nzambe ya mawa na yo Yesu, mawa na yo na Golgotha, mawa na yo na Golgotha. Oyaki mpona bato masumu, oyaki mpona bato masumu, oyaki mpona bato na koloka. Yo sopaki makila mpona bato na masumu, yo ozalaki sacrifié. Bible dit ete nkolo, il est écrit que Yesu akufaki mpona masumu ya mokili mobimba. Yango biso toyepai na yo Yesu, yoka bapeple na yo mawa, yokela Afrique mawa, yokela Congo mawa, yokela Asie mawa. Limbisa papa bao bazana na kati na nzela ya mabe, oyo bazana na kati na nzela ya masumu. Yesu tobeleli mawa na yo kita, mawa na yo kita likolo na bango, mawa na yo kita likolo ya vi na bango, mawa na yo kita. Limbisa papa bao bazana na kati ya masumu, oyo bazopumbwa na tina butu, bao bazotambola na banzela ya butu, bao bazotambola na banzela ya molili, bao bazotambola na nzela ya mabe. Nzambe tosengi mawa na yo kita likolo na bango, mawa na yo mona bango mokonzi. Limbisa bato na kobuma, limbisa bato na koboma, limbisa bato na koiba, limbisa bato na ekobo, limbisa bato na koswana, limbisa bato nyonso nkolo oyo baza na kati na molili, oyo baza na kati ya basentima. Limbisa papa oyo nyonso nkolo baza na kati na magie, yokela bango mawa. Baoyo bazana na kati papa na koinvoke na kati na bainvocation ya butu, bao bazo koinvoke nani ba mort. Nzambe yokela bango mawa. Bao bazo nani koadore ba idolatrie papa bikeko. Nzambe limbisa yokela mokili mawa. Pona mawa na yo Yesu yo yaki pona bato na mokili babika. Yango biso totelemi kobelela yo, mawa na yo kita, mawa na yo sopana, mawa na yo monisama, mawa na yo kita pona masumu ya bato nyonso ya mokili. Amen. Na tango tozobelela molimo mosantu ekita, parce que Bible lobi ete Yesu yayaki mpona bato na masumu, bao bakokani na ye bazali te. Mawa na ye yaki mpona biso. Yango na tango oyo tozobelela molimo mosantu akita kati na biso, apesa biso makasi ya kosambela, afungola biso mayele ya kosambela, parce que Bible lobi ete biso tokokoka te. Yesu alobi tokokoka te parce que mokili ekangami na nguya ya Satana, ekangami na force ya ténèbres. Esengeli ya kende atinda consolateur, l'esprit puissant, tant ya kokita kati na biso akolakisa biso nini tokosala. Bitumba etelemi na porte, bitumba etelemi na vi na biso. Yango esengeli totelema tolata ndenge Paul alobi ete tolata ba arme ya bitumba, ba arme de Dieu, po ete tokende kobunda contre les esprits méchants, ba esprit à l'air. Amen. Yango na tango biso tolemba te mpona kosambela, biso ozokende kobenga epai na Nzambe, tozokende kobenga molimo mosantu apesa biso makasi ya kosambela, molimo mosantu apesa biso ba directif, molimo mosantu apesa biso ba formule, molimo mosantu alatisa biso na arme ya bitumba. Tokende kobunda contre les esprits méchants, ba l'esprit nyonso ya dominateur
Amen. Monumo santo tobeleli yo kita kati na biso. Saint-Esprit manifeste, manifeste, manifeste. Pesa biso makasi, pesa biso nguya, pesa biso makasi. Telemisa biso oyo akokani na yo aza te moko te ayaki epai na yo alongaki. Kasi mpo na nguya na yo mokonzi totelemi kobelela loboko no na nkembo ekita kolo emonisa kati na biso. Yango biso totelemi kobelela yo molimo na nzambe kita manifeste telemisa biso. Longola biso na fatigue, longola biso na sentiment, longola biso na bolembu, longola biso na pongi, lakisa biso ndenge ya kosambela. Telemisa biso papa, zwa contrôle ya mokili oyo, longola kufa, longola maladi, longola sentiment, longola nyonso ya mabe ya molili yo ebiba oyo bakangami na bahôpitaux na maladie coronavirus. Seigneur, changer histoire na bango, changer histoire nyonso ya maladie oyo ekoti kati na bana, changer yango mokonzi. Programme nyonso, projet nyonso, citation nyonso kolo oyo se présenter osengi présence ya yo kita. Yokela mboka na biso mawa, yokela France, Europe, yokela Asie, Amérique. Nzambe tosengi kita mona ba oyo nyonso bazali atteint na kati na maladie. Molimo changer histoire, changer condition, citation na bango, changer vie na bango. Kimia na ekotela bango mokonzi. Longola maladie, longola kufa, longola maladie kati na bango. Pesa kimia pona munene ya kombo na yo. Yango biso za ko invoquer na tango yo. Molimo mosanto kita, molimo na nzambe, molimo mosanto, molimo na nzambe kita, manifeste, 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 manifeste. Tobeleli présence na yo, tobeleli loboko, tobeleli nguya na yo, tobeleli présence na yo kita. Et manifeste kati na citation. Et mona na papa po ete mosusu azate. Ba o nyonso babila ki kombo na yo pe balandaki Seigneur, olakisaki munene ya kombo na yo pe force na yo mokonzi. Tobengi assistance na yo, tobengi présence na yo kita. Tobeleli armée na yo kita, armée puissante, armée d'intervention, armée de gloire, armée de changement. Molimo mosanto nimonisa kati na biso, manifeste puissamment. Saint-Esprit, Saint-Esprit, tobeleli yo, changer histoire ya coronavirus, changer histoire oyo ya mboka oyo, changer histoire ya maladie, changer histoire nyonso ya kufa, changer histoire nyonso papa ya batruma, changer l'épidémie, changer ma maladie nyonso ba fléau, changer nyonso papa pona lokumu kombo na yo. Molimo manifeste papa, changer yango Yesu. Tobeleli yo molimo monsampe, molimo na nguya, molimo na force, molimo na intervention, intervention divine. Banda ko sinda, mona moko na moko, changer histoire moko, citation moko na moko, molimo mona yango papa, manifeste, manifeste. Tobeleli présence na yo, tobeleli loboko na yo, tobeleli nguya na yo, tobeleli présence na yo, tobeleli yo kita, omonisama kati na biso. Tobeleli yo molimo na nzambe, molimo na nguya, molimo na force, molimo na intervention, intervention divine. Tobeleli molimo na yo, tobeleli présence na yo, tobeleli présence na yo kita, emonisama e manifeste kati na biso. Mona biso manifeste, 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 manifeste. Manifeste, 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 manifeste. Amen. Lokola Bible le Dieu te sengeli to senga ba arme spirituelle pour te bunda contre ba esprit méchant, ba autoritaire, ba esprit nyonso ya ténèbres. Yango na tango biso to telemi na tango ko attaquer sikoyo ba milimo nyonso. Yango tozo détruire nguya nyonso ya ténèbres. Maladie nyonso ewuti na mai na zamba, tozo tinda moto, tozo détruire. Ba réunion nyonso esalami na se ya zamba, ba réunion esalami na mai, na base banzete, na bisika ya molili, na bisika bikauki, ba réunion nyonso diabolique, satanique, sorcellerie, ba réunion nyonso esalami, tozo tinda moto, moto na nzambe bana kokwisa, ekoisa réunion na bango.
Ekoisa projet nyonso bazui likolo ya libota na biso, likolo ya bana biso, linanzela ba école, ba piège ba tie na ba se ba kiti, o ba tie na ba école, o ba boaki na ba recours ya bana ba ban, et pas nyonso moto ezokita na ba marché, tozo tumba maladie oyo bimi ya sika, tozo tumba yango pe na kombo na Yesu, tozo tumba virus oyo nyonso ba sopi papa na banzela nyonso ya babis, na banzela nyonso, na banzela ba pharmacie ba kisi nyonso diabolique, ba vaccin nyonso diabolique, ba cérémonie nyonso esalami ya nzela ya butu oyo ezali kotake bato na banzela ya molili, tozotinda moto tozobebisa oyo ezotambola na mopepe, oyo ezotambola na bambote, oyo ezotambola na kati ya mikanda, oyo ezotambola na kati ya bambote, oyo ezotambola na banzela nyonso ya molili mpona kodétruire. Tozobebisa nguya nyonso ya maladi, démon nyonso ya maladi ya telemi mpona kodétruire milimo ya bato. Bible elobi ete napesi bino pouvoir ya komarche likolo ya force pe puissance nyonso ya maladi, napesi bino pouvoir ya kopose maladi pe ma main na kombo na ngai pe kobima kokende. Tozobela nbango, tozosambela, tobandi kotake milimo wana, tosambeli tobandi kotake yango na kombo na Yesu. Totake yo démon, totake yo démon virus, totake yo géant virus, tozo menacer na tango, ozo bima, ozo tika, ozo libérer, allez bima, allez libérer démon virus, to menacer esprit na yo, to menacer présence na yo, to menacer contrôle na yo, allez démon virus, nous tozo menacer yo, allez libérer, allez libérer, allez libérer. Ave banda kotika, moto. Tala nde ozozika, tala nde tozozikisa yo, tozozikisa misala na yo, tozozikisa baréunion na yo, tozozikisa plan na yo, projet na yo, mission na yo, ezopela, le feu, moto, tozokitisa moto na monde ya ténèbres, tozozikisa papa, ba pion nyonso nkolo, oyo batindi, ba invisible, oyo bazotambola na nzela ya maladie ya butu, mpona kotourmente santé ya bato, mpona kotourmente milimo ya bato. Ale ba démon nyonso maladie nyonso démoniaque, maladie satanique, to menaçango, oyo ezotambola mopepe, oyo ezotambola biloko ya kolia, oyo ezotambola na babis, na ba réunion, na ba wenzi, na bisika nyonso ba jeter yango, na nzela ba mai ezozika, tozo détruire réunion nyonso basali na monde en ténèbres, na se ya mai, na kata zamba, na likolo bangomba, na bisika ya molili, moto kita na Afrique, moto kita na Europe, moto kita na Asie, moto kita na océan, tozo tumba maladie nyonso papa na Europe, moto nzambe tozo tumba formule nyonso babimisi papa, formule nyonso babimisa ki po ete maladie résister papa kati na bato. Nzambe na ngakolo yo lobi ete maladie ezalité, ce sont les démons, ba démons ya tourment, ba démons ya souffrance o ba epona ko tourmenter mokili yango tozo menacer bino, to menacer bino na kombo ya Yesu. Bokoya libérer milimo na bango, libérer banda ko libérer bana nzambe, libérer esprit na bango, tozo menacer yo, to menacer molimo na yo, to menacer présence na yo, ozo bima, ozo tika, ozo kende, ozo bima, yo molimo na kufa, yo molimo na ténèbres, libérer ba peuple na nzambe, tozo tinda moto na mai, tozo détruire maladie nyonso, oya molili, oyo nyonso salami ba conférence, réunion nyonso ba koti na se ya ba mai, oyo ba koti na kata ba zamba, ba réunion nyonso epelisami papa, oyo bongisami pona kolela, tozo take molimo nyonso ya kufa, totake yango na kombo na Yesu. Tozo take parce que ezala moto oyo alonga nguya ya kufa, Yesu Masia ye alongaki yango 2000 na ngoma na Golgotha, ye akendaki na séjour de mort pe azalaki lisekwa. Après 3e jour alobi ete nkolo nasili kolonga oyo azalaki koboma, totelemeli ye na tango yo démon de la mort, yo ka moto ale libérer bato baza na posa ba vivre po ete Bible elobi ete un homme de Dieu viva 120 ans na kombo ya Yesu. Tika ete kolo
Bible bien te régissez-vous dans le Seigneur. Vous régissez na kombo na Yesu Masia. Yo molimo na handicap, yo molimo na contrôle, yo molimo na destruction, yo molimo na maladie, yo molimo géant. Tozo menacer yo na minute ozo bima, ozo tika ba peuple na Nzambe, ozo tika ba na Nzambe, ozo tika libota na Nzambe. To memani yo, to bengani yo libéré. OK na bisika bikauki, tozo tinda moto. Le feu, moto, le feu, moto landa bango, moto zolanda bango, moto, allez tande bazosika, tala moto, tozo réunion, to ranya ba nyonga na bango, to ko ici ba mir na bango, to ko ici papa, ba géant quartier, ba géant mboka, ba géant planète, ba géant nyonso ba fani na ba planète, o ba fani bazo contrôler mi pepe, o ba géant nyonso ba koti na ba hôpitaux, pona ko changer médecine, pona ko contrôler milimo nizo kota, tozo take bango, ba géant na ba hôpitaux, ba géant na ba clinique, ba géant nyonso na ba maladie, na banzela nyonso ya bati ya zemi. Moto, ba injection nyonso diabolique, mi pepe nyonso, oye uti na cimetière, oye bakaboli na mikili nyonso, to take yango na kombo na Yesu, tozo menacer, to menacer, moto, yoka moto, le feu, fire, molimo na moto kita, molimo na moto, moto kita, eba na kotumba, eba na kobebisa, eba na konyata, eba na ko détruire, eba na ko buka, banzela na bango, ba projet na bango, misala na bango, ba force na bango, ba réunion nyonso kolo, ba o nyonso pasi ba bongisi, na nzela ba marché, tozo tumba yango papa, eza la maladie obimi ya sika ya bana, tozo landango na kombo na Yesu, epai nyonso ezali, ale géant maladie, yoka moto, géant maladie yoka moto, tala feu, moto, ezolanda yo, allez yoka moto, to koti na bopito, tozo changer condition bana nyonso, to menacer, ay yo esprit de mort, allez libérer, yo esprit de mort, allez libérer ba peuple na Nzambe, tozo menacer yo, na kombo ya Yesu, yo libérer milimo yo libérer santé na bango, libérer corps na bango, libérer esprit na bango, to menacer yo, to take yo, to telemeli yo, to détruire yo, to bebisi yo, to nyati misana yo, to nyati banzela na yo, to nyati miganzela nyonso. Oza détruit yoka moto, papa tozo détruit, ba piège nyonso, o basi ba piège nyonso basi ba tie, na nzela ya santé, na nzela nyonso école, na nzela misala, na nzela ba bus, na nzela ba train, na banzela ba avion, na banzela nyonso ya transport, eza na ba vélo nyonso ba pongisi, epai bana ba sakanaka, epai nyonso nkolo, na ba parc, na banzela nyonso ba poser, ba point de contrôle, ba point d'affiliation, ba milimo nyonso ya affiliation ya démon, ba démon ya détruit, oh nous aussi ba éjecter papa, na ba ville nyonso, na ba coin nyonso, tozo menacer yango par le nom puissant de Jésus de Golgotha. Bible bien te, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur toute la puissance de l'ennemi. Yango tozo menacer puissance nyonso ya ténèbres, oye uti na cimetière, oye uti na monde ya ténèbres, oye uti na monde ya cosmos, oye uti na monde invisible, oye uti na sena mabulu, oye uti na ba cimetière, oye uti papa na ba roi, oye uti papa na kati na ba dominateur, na ba invocateur, to bebisi misala wana na kombo na Yesu. Et pas une seule va contrôler milimo na biso, santé na biso, va pas te sauver la moto, le feu, moto. Yoka molimo na moto, tozo pelisa moto, allez moto na ba quartier to fandi, moto na ba voisin, moto na ba kolo andaku, moto, et pas na ba réunion nyonso to salama, ba réunion nyonso négatif, planification nyonso ezali préparer, ba projet nyonso, o ezali ko préparer na monde ya kidoki, tozo détruire yango, to renverser yango, to telemeli yango, to bebisi yango, na kombo na Yesu Masia, to détruire yango, to bebisi, ba projet nyonso ya
ya kufa, ba projet nyonso ya butu, ba projet nyonso ya molili, eza détruit, eza renversé, eza néanti par le nom puissant de Jésus. To bebisi ba projet oyo, tozo détruit yango, tozo détruit misala na bango, tozo détruit banzela na bango, tozo bukango par le nom puissant de Jésus. Allez moto. Le feu, moto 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 na sambetu, moto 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 na ba porte, moto na ba parking, moto na ba rabis, moto tozo zikisa, coronavirus, to tumi misala na ye, tozo tumba Athènes, tozo tumba ba démon nyonso, oyo basi ba boaki papa, oyo bazo tambo na kati ya maladie oyo, oyo bazo contrôler ba santé ya bato, na monde ya ténèbres, buku nyonso, liste nyonso, miroir nyonso diabolique, to pasoli yango na kombo na Yesu Masia, émetteur nyonso diabolique, to tumbi yango na kombo na Yesu, video nyonso papa, démoniaque, to zikisi yango mokonzi, to détruit yango na kombo puissant de Jésus de Golgotha. Tozo kitsa moto, ekita, ebanda ko zikisa, moto ya Eli, o ekita ki pona ko détruire, bal, dazo kitsa moto oyo, ekausa, ba source na bango, ekausa papa, ba provenance na bango, ekausa papa, ba porte na bango nyonso, ekausa nyonso basi ba boaki na mipepe. O basi ba boaki papa, o basi ba jeter papa na kati ya mokili oyo mokonzi nguya to landi moto nyonso oyo azali auteur ya ba conséquences ya maladie oyo, moto ezwaye, moto etumba ye, moto détruire, moto panza ye, ebebisa misala na ye, ebebisa banzela na ye, ebebisa ba projet na ye, to bloquer ye, to renverser ye, to détruire ye, to panzi ye, to néantrir ye, to détruire ye, to telemeli ye, to bloquer ye, to rater ye, to reter papa au nom de Jésus de Golgotha, to bambi papa, pe to buki oh nyonso, to buki ba caméra, to buki ba vidéo na ye, to buki to pasoli ba livre na ye, ba chimie na ye, ba solution, to détruit Bible bien tenkolo na ko panza banguna na yo, ba kozonga nzela sambo, tozo panza bango e ba panzana moko na banzela, to buki ba kiti na bango, to panzi ba mesa na bango, to détruit ba, to pasoli ba ordonnance, ba mikanda, ba livre na bango, ba projet na bango, to pasoli yango na kombo ya Yesu Masia, to détruit pe to tumbi papa oh nyonso ya monde ya ténèbres salamaki pona ko dominer, pona ko mener, pona ko envaser par le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Tobeleli makila puissant de Jésus, tozokende ko sopa ko effacer ba point nyonso basi batie. To effaçango na makila, to sopi makila na Yesu. Bible bien te makila oyo ezalaki makila ya vie. Yango tozo sopa makila oyo ekende ko changer pa nyonso kufa ezalaki. To sambeli le sang de Jésus, le sang de la Golgotha. Nous sommes makila na yo kati na milimo na bato. Nous sommes makila na yo na Amérique, na Asie, na Europe, na Afrique. Nous sommes makila et pas nyonso kufa oyo ezali. Nous dominons la makila, effacer maladie nyonso. Oya butu, maladie ebimi polo, oya bana. To détruit pe to bebisi yango na makila no Yesu, to bebisi maladie oyo nyonso ya molili, tozo melisa bana makila, ba bebe makila, to melisi bango makila, to détruit kufa nyonso oyo zotambo na mupepe, oyo zotambo na maedzela nyonso. Nzambe to couvrir milimo bana biso, ndako na biso na makila, banzela na biso na makila, ba prière na biso na makila, ba sortie na biso na makila, libota na biso na makila, to beleli makila no Yesu, to tie na ba fenêtre, to tie na ba porte, to tie na ba cuisine, to tie na mitema, to tie na belongi na biso ba point, to effacer ba point nyonso, ba contact o nyonso la ki piégé, o zali préparer, o nyonso salamaki na monde à ténèbres, pour te arriver te combattre biso au nom de Jésus de Golgotha. To telemeli yango, to bebisi yango, to détruit yango, to panzi yango, le sang de Jésus, le sang de la Golgotha, le sang de Jésus, le sang de la victoire, le sang de Jésus, le sang makila no Yesu Masia, makila no ezotanga, makila no ezoganga, makila no ezoloba, makila no ezo effacer, ezo détruit misala nyonso, ezo effacer ba kwa nyonso, ba porte nyonso, ba signe nyonso, to bombi Afrique na makila, to bombi Asie na makila,
tobombi Europe na makila, tobombi Amérique na makila, tobombi Océan na makila, tocouvrir yango na makila no Yesu. Papa tika ete yo za mokonzi, yo sopaki makila po ete milimo ezala sauver na nzela makila na yo papa nde tobikaki yango tozobelela puissance ya makila na yo telema mpona kojustifier biso, kojustifier libota na yo, kojustifier milimo na yo likolo na contrôle nyonso ya mai pe ya zamba. Tobeleli makila, to effacer yango, to effacer bapoint na bango, to effacer yango na kombo na Yesu, to effacer yango na makila Yesu. Tobeleli makila na yo Yesu, yo couvrir Yesu bomba makila, makila no kita, makila na yo ganga, tozomela makila, tobelisi bango makila, tobeleli makila na yo Yesu, makila na yo kita, ganga eloba, makila na Yesu pana, makila na yo Yesu, le sang de Jésus, le sang de la Golgotha, le sang de Jésus, le sang, tobeleli makila na yo Yesu, effacer histoire nyonso ya coronavirus, effacer papa, histoire nyonso ya destruction, effacer histoire nyonso ya kufa, telemi na moment oyo mokonzi ya maladie démoniaque, tobeleli makila puissant de Jésus, Yesu yo sopaki makila po ete maladie oyo eza na force pe puissance te likolo ya bana na yo. Yango biso totelemi tobeleli yo makila na yo Yesu kita, makila na yo ganga eloba, makila na yo monisama, makila na yo le sang puissant de Jésus de Golgotha. Yesu lobaki ete kolo yo tokosenga yo kosala pona lokumu na yo. Le sang de Jésus, le sang de la Golgotha, le sang de Jésus, le sang de la libération, le sang de Jésus, le sang de la justification. Et que nous cogitons vie à mon corps, situation à mon corps, problème à mon corps, santé à mon corps. Te poser makila o Yesu Masia et pas une yoso kufa ezala qui te effacer ngona makila. Liste nyoso basia qui te batuba kufa te effacer ngona makila Yesu. Te sopi makila na mabota nyonso, na bandaku nyonso. Te tie makila na yo te effacer, te poser makila na ba porte na ba mire na ba vie à moko na moko. Le sang de Jésus et ba na ko libérer et effacer et pesa biso pouvoir ya kombo no Yesu. Amen. Topesi merci. Bible le bien te topesa et tokumisa et pote ya sali plus to sengite. To sambeli. Nzambe topesi merci. Yo zalaki na biso na moment opo succès na biso ki tika ete kombo na yo zwa lokumu likolo na oyo nyonso tosengi na tosengi te. Manifeste monisa bundela biso kolo kota likambo somba ba dossier. Nzambe ressuscité papa monisa gloire monisa loboko na yo. Nzambe bundela biso papa intervenir. Nzambe sala pona lokumu kembo makasi nguya pe présence na yo. Soki osali te mosusu azate. Yango totelemi kotala epai na yo. Moni oya kokani na yazalite. Merci tout puissant. Merci Nzambe pona kolongola maladie oya coronavirus na mboka na biso. Nzambe merci pona ko changer histoire oya coronavirus na kati ya mabota. Nzambe merci papa pona ko changer histoire nyonso na mboka Afrique, ya Europe, ya Asie, ya Amérique, eza na océan, eza la kolo partout papa pa maladie ezali. Nzambe topesi yo lokumu po ete lobaka yo nyonso bokosenga na koyoka pe na kosala. Nzambe toyebi yo sali plus koleka na oyo tosali, na oyo tosambeli, na oyo tosambeli te. Amen. Nzambe apambola moko na moko, apambola moko na moko, abatela moko na moko, apesa osusu makasi lobi to continue ko adorer komone koleka nyonso. Amen. Bye bye. Tout le monde a ni lobby par la grâce de Dieu. Amen. Amen.